fils de l'Orient, et il marchait contre lui. Oui. Il campait en face de lui, Oui. détruisait les piques vers Gaza, et ne laissait à Israël ni brebis, ni brebis, ni bœuf, ni âne. Car ils montaient avec leurs troupeaux et multitude de sauterelles. Ils étaient innombrables. Et leurs chameaux, ils venaient dans les pays pour les ravager. Israël fut très malheureux à cause de Madian. Et les enfants d'Israël crièrent à l'Éternel. Verset 15. Gédéon lui dit, ah mon Seigneur, avec toi délivrerai-je Israël. Voici ma famille, elle est la plus pauvre à Manassé, et je suis le plus petit dans la maison de mon père. Alléluia. Amen. Como que no na demituka, não é demituka. É só que eu tenho que a matatita. Você. Agora eu quero na cama, isso tudo. Israel tango passe, tango profeta aí se vai mudar é louco como você. O eu que não. Eu salei. Chegou eu sunga eu. Nani mokoso. Sopona luka mbongo frère ndo sokoma muta mbongo kala po mbongo yebi ko luka yango oyebi modele palukila ka mbongo lelo sona lupango na bino bakunda yo moko muto ngelo ko timbo na Bible no bi pouvoir ya kufa pe abongo ezana munoko na munoko ya mu soko ko mona ngosi je donc Israël a commis mon bola à cause ya batua. Bamadianiste bafifaka nde na mutoki ya batu. Oba sala kate. Il y a des gens qui sont comme ça dans la famille. Donc alingi basale la ye, bapesaka ye, mais ya sala te. Mandia. Baflater. Batwana basana facilité à quoi battre yo. Akufa no kipoto tikala na ngoto te. C'est l'esprit qui règne aujourd'hui na kati ya bakinwa. Donc appelle à kufi sikoyo, nous tunamdubara tobeta bondo panza na kama mtu na mtu. Abenda parna yake mtu asomba kiango alobaki bakobeta te. Omolinga na usofu. Malobona botika kayo ye mutalibo soko to parana yo mokota bolanda nga place na za comme ça na tuni yo lo baki to parana na ya yo tiki za wote bosi wote atakima era sada beta kaka mwana abenda patina bozo na kutu kayo okotoka soto kayo tiko Ozo pega na baki pe. Ozo kwamba ozo kutoka siku yo bokisia ko pema para moga bi lo wala dae ko beta ngoga ga wana ko mwana beta patani na yeye hao ni beta babana beta salaki ndio kufa mbaya kulitika boboy kundi mame yo kokufa abaya mwati poza na pule ya malesiki amenga soka malesiki voilà le temps de faire souka proverbe 14:23 Parole du Seigneur. Amen. Parole du Seigneur. Amen. Alors quand on a déjà Bible na yo côté du côté. Tout travail procure l'abondance. Tout travail procure l'abondance.
ata oteki nguba lipamboli, oteki mai lipamboli, nakutani na mutu ya pusu na keche mebienene, keche na ye telemi na 7e lit, aza te sale, alobi excusez chauffeur, na pesa chauffeur nanga, pièce na utuko somba, na victoire, mutu ya pusu, alobi na ana ngote, ndaku na ngeza na nchini na kache na komati na ndaku na ye kokani na ngaite, tout travail tika misala na yo, misala na yo koma libre, yo kosala koleka batata na yo, so bango basalaki ya molini yo kosala ya moyo, so bango basalaki ya mabe yo kosala ya malamu, nous devons faire cela, misala na yo fungwama, pina yo fungwama, kanche na yo fungwama, mipango na yo fungwama, balokatele ya mabete, zamba tine kaya pie, basa kuske misala na yo, esengeli olia yango, bana na yo okodie la bango, akumena kotalisa bango oli mobo mangapa sima nango yo ya kolia na sima nanga esimba te wana penda ifo na lenda bino nyonso ti bokokola bopoti bobali bambongo na bino ngamo na le sima nango na keko pe basoza akataka cho hapo na te bwana ngana lona tozonga na bavillage solo na nyoka ngana na mispo na nyoka la ngaite parce que ngana na village na kolobo ya ngona na yebe bana nga bakokota na makambo na ti simba te nzambe pliwa la kisombe na bandoto bo vivre na kati ya likulu tena makambo na fami na bino moko à quoi sert à vivre et puis nous bon vivre ya ça ngai abedi samba ngai ligeni viti ngai abedi samba ngai abedi samba ngai
malade watu de génération en génération baeposa malere bato baza na uniforme tondumba moto na uniforme wako topesa moto yango bato bazala lokola bamise responsable aza na motu te bana bakoma biyulu tobonele mpona nsambo balelela. Tika kimia na Barcelone c'est général. Nzambe le monanga. Oui Nzambe akangola yo na milimo nyonso akutu. L'autre fois tant to bandai ko bondela. To bandai ko loba que ba milimo yo ba mari de nuit to ba femme de nuit, eza ba genre d'esprit oyo tungisaka bomo ya bato na ba aspect pe ba domaine ebele. Ozobisa Nzambe na tongo lelo. Soki bapalisa yo na butu na tokwa lelo ozokata alliance wana exode de lobi bokosala jamais alliance na badieu étranger ni na milimo ezokonfese kongo ya yawe nzambe te. Est-ce okobeta maboko ozonga na prière ozonga na de sa prison. Dans le loba 2, on le tire mon âme de sa prison. Dans le loba 3, les a chiffré. Il y a résurrection au loba, tire mon âme de sa prison. Après, on fait à ma peau, on est au loba d'Anzambe. Akambola molimo na yo, pe molema na yo na place au bakanga yango. Alléluia. Alléluia. Amen. Tire mon âme de sa prison. Le sambo de Gozo Sale, le sambo David a salaki yango ezalaki prière. Abane ko senga amna yelo ngona minyo la satana. Tire mon âme de sa prison. Tire mon âme de sa prison.
Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Gloire et louange à toi. Que ça t'a pour prendre la pierre à beaucoup de toi. Amen. Bon, vas-y, pour avoir. Au nom puissant de Jésus. Votre sang fait tomber. Au nom de Jésus. Moto na Nzambe tumba. Dans le nom puissant de Jésus. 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 Allez, sors! Bima! Bima!
de résistance, Malobi Kende. Kende. Allez, vous lâchez mon tournaille, lâchez. Si longtemps que tu as les bandes pour tourmenter, si longtemps que tu as les bandes pour tourmenter, jusqu'à ce que vous se décidez. Les bandes pour tourmenter aussi longtemps que tu as là. Mais si nous avons fait la voix, pour lâcher comme lâcher comme Aussi on mérite déjà ma clan, tu n'as rien à dire. Donc aussi on mérite en ici. Mira, il faut qu'il y ait un panjali. Il faut qu'il y ait un la chaîne micro, j'avais un message pour la papa Boba. Papa Boba, je vous dis assez que tout ça là qui tout ça qui message pour la maman l'autre fois nous allons été je voulais à qui révélation mon comme Nzambe et à ça là mon ex sera exact on a ok geste qui tombe là je voulais à ce que on se rallie geste à ça là c'est-à-dire au ça la même geste naïe et puis au côté séance prière on est en session c'est pour un sacrifice au bossa du bossa Nzambe pour un geste aux anamo accomplissement makambo na bino esalema nayebisaki mama awa ke akozonga kotémoigne liboso etumbelo oyo nayo nzambe asalela ye amen j'avais peur n'éviter nzambe avec déjà son je crois que dans la zone qui était, tu sais, quand le Seigneur me révèle quelque chose pour toi, tu as fait ça pour se réaliser. Enveloppe à tout, je crois qu'il est pour un message. À
asalaki ye yokosala na ye bango bakomisa programme. Si vous venir à la maison, vous pouvez venir à la maison. D'accord? Merci. Zambé alikana kuzwa kumtobete Yesu Kristo. Yawe Nzambe atanise longi na ye likolo na bomoi na bino. Yawe Nzambe azala favorable likolo na bino bino. Yawe Nzambe anokisa mamwe ya likolo na se ezala partage na bino. Nazwi kombo na Yesu na tie likolo na bomoi na bino. Mutu moko akokufa avant l'âge te. Okoclôturer année na kimia. Nzambe azala ceinture de sécurité na bino. Mutu nyonso akoluka bino akutana na Nzambe na bomoi. Tikali pambo likutana likolo ekwela bino na kombo na Yesu yango tolobi. Merci Seigneur Jésus-Christ. To beti maboko to pesani mbonde toke na kimia na Yesu Kristo. Séraphin ko bougete. Ba papa ona tikala kana bango. Papier nazo senga ba papier boye la ga. Kimeza na sepe